Ai! Lengisa makolo mpona mama, pusa makolo mpona mama, pusa makolo mpona mama. Hey, bana yayeke salami. Hey, bana yayeke salami, bana yayeke salami. Kubasika na bompipa, kukutuka na bona suka. Hey, Sopere TV, bana yayeke salami, bana yayeke salami. Na Son Père TV tosielumuka, ah ah, tosielumuka. Karine Ley asielumuka, ah ah, osielumuka. Na Son Père TV bosielumuka, toye tovandi na sielumuki. Son Père TV sielumuka, Aminata TV aye sielumuka, ah ah, na sielumuki. Relation na yo mama ye malamu nozwaki ndoki. Julio de Miliano alobi motema. Keba, keba, keba kuna. Toke, toke. Futu mona, futu mona, futu mona, futu mona, futu mona. Bloqué nango, yo, ma, aminaja yo, yo. Papa abota yo na. Mama abota yo wa. Yo yo utaki wa. Noko abota yo na. Yo, ma, toke nango. Amina, Gumela, Amina, Gumela. Son Père TV, Aminata, balobi kendu kendu, balobi kendu kendu, akekwisha, dembi dembi, dembi dembi litumbulu. Akekwisha, akekwisha, dembi dembi litumbulu. Aminata Son Père, kitu mosi ya kai. Akekwisha, akekwisha, dembi dembi litumbulu. Relation na yo malamu nazwaki yo, enazala na yo, enavanda na yo esika mabe makasi otaka na kofereki ndokike yo. Please, balobi balorse. Relation na yo malamu nazwaki ndoki. Son Père TV mosielo. Bonjour. Ah, kuisha kwako papa. Okenda. Nazali. Oh, papa Lienzi. Baby Kilian. Mbona nini kota pa bantu respect. Nazali na kibarumu. Papa vanda ko. Olobi. Dika bobo vante buna ngele ngila bo boso. Oh. Ngeke tumengi. Ngene vali ja kwako. Ngene kuisha. Tosile sana ngeke. Yazaka déjà. Moi tuba kingeme neta muntu kome tulandila ngene. Non, le problème de moi qui était ici, c'est je suis en train d'écouter le problème de l'abonnement. Ne dis pas comme ça. Non. Faudrait que je être la vérité. Papa be kuisile be tu ne intimidation ve. Non. Awa ke place papa wa. Muke sona, muke sona. Ngeme za français. Muke sona na français. Ok, je comprends, je comprends. Aïe, na ye quoi ça? Je suis en train d'écouter. Le problème, c'est pas ça. Ce que tu connais? Oh, yeah. Olobi nivi. Papa Lianzi, papa Lianzi wa. Ngene kuisha mwa mimi. Kisalo baninga faut kumema ompi na mwa respect. Ah. Bon. Ngeme kuisha. Le problème, c'est quoi ça? Nyandike. Oyo azali mwana nanga, azali nganga. Ah, Je suis un artisan. Ngene nganga. Non, tu n'as pas un artisan. Tu n'as pas un nganga. artisan. Tu n'as pas un artisan de la paix. Et bon, ça nganga yo memi awa. Tu es Papa Lianzi. Papa. Je suis un des vertières. Ngeke mona banketu boso ba Aminata ba Hermine. Eh, kuna tila bonganga afana na bo Bango baza besoin nganga. kube kumisa ngeke mona kwa ku bilumbu ya ibeto na Aminata na Hermine. Mais Cardozo na Gracia bo bantu bo ezola banganga. Bo bon keve. Bo pila ngeme na tila Kumona kumona kati ya Brazzaville ka pona nganga. Ti lelo ba na Brazzaville. Kumona ndi anganga mosi ya kikyo. Ngenganga kikyo. Non, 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 non. Moi, Prisi, mumetu bainki. Yake nganga. Yake féticheur. Eh, mudo bankisi. Non. Abuna kasi. Yake féticheur. Azali nganga te. Eh, buna Un féticheur, c'est Bazo sambuyo ndiye aza mutu abakisa bokoko. Non. Bato bakumukanga. Mon frère, mon frère. Bon, betu kwena na tuto bi. Ame Vous kusa pouvez sana. écouter moi. Bon, Vous tout bange. pouvez écouter moi. Ah oui. Tout ba betu. Je suis être accepté à l'oreille de moi. Que ici, à l'abonnement, qu'il y a une chose qui est agréable. Hein, Non. En Non, amusant non. et à l'amba. Non. Mais oui, c'est ça. Yango wana ngana S'il te plaît, monsieur. S'il te plaît. Oyo yebiseki nga wana. Pwenye olobaki ngo na linga te bango mpe bayoka. Fako loba lingala. Po so ozo maîtriser français te loba lingala. Non. Bon, qui Parce on que peut ça nga mpe ba nalobaka français. Papa, ngeza na Ok. bolima ya Nani? Nauti kokamata sarer. Nye salaire. Oyi korenouveler. Pesa ni place. Papa vanda. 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 Otala ndenge ozosimba. Papa na papa. Otala ndenge osimbi. Lembe papa. Oyebi nango osimbi. Chemise ya piqué ya kulengila veme. Comme ngeme ba salaire betu betu lengilo. Oyo ezali Waston. Waston. Weston, Weston. Weston. Chemise ya Weston. Vanda kasi betu solo. Chemise ya Weston. Lakisanga bapasi bazali. Bon, bon, awa kilumbu nange vanda Cardozo non? Bo Cardozo keve betu be bikala na Aminata yina nene nange va nge va zola kilumbu na me nge pesa mbongo fioto yini nange ba Cardozo. Aminata oza opesa mbongo ndambo. Aminata azali nani? Hermine azali. Bon, nazo na. Bon. Soki nazokamata mina. Yeba Aminata. Bon. Hermine, Hermine, Hermine na bimi ne poso mbali. Kilumbu nani? Asabona mpona Hermine. Nabonaka, nabonaka mpona Hermine. Excusez-moi. Nde na mbongo mpe mume ba salaire ya non. Tiabwi, tiabwi. Bon, nazokamata Aminata po Hermine. Papa uwa, kuba Aminata ke na problème vraiment. Aminata kupesa beno. Yesala mwa mpasi mama. Yo olinga bapona Aminata te pona Karine te pana. Hermine nge lunanga double 20. Mumebaka Aminata. Aminata ke nkete na. Zwa Aminata, ozwa Aminata oyo yo osa choix. Bon, nazosala boye. Nazopesa mbongo. Nazo napesi mpona Aminata. Nazotika so mbongo mosusu. Mpona Aminata. Naoya. Donc osabone un mois. 2 semaines, 2 semaines. Bon, bon. Apparemment, je Papa suis un Liandi. nouvel abonné. Je suis un nouvel abonné. Je suis ici Non, assez. tu me bonnes pas. Papa. Je suis mal au cœur. Tu me bonnes pas. Tu me bonnes pas. Papa. Ça Tu fait me bonnes longtemps. pas. Non, papa, excusez-moi. Tu me bonnes pas. Excusez-moi. Tu me bonnes Je pas. suis abonné. Tu me bonnes pas. Je suis être abonné. Tu me bonnes Je pas. suis être abonné. Tu me bonnes pas. Non abonné. Qui est qui? Abonné. Qui est qui? Papa, Abonné. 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 Devant de qui? Abonné. Awa bapolisier Abonné. bakomi okota awa. Eza mwana kaya ka bandome. Ngeka nge bandome ngezo va makapo eh. Ngene lungi mosi moso. Okota moi tokomi na nsima lopango na biso soki tobongisi na nsima te mpo toboyi bapolisier balanda biso liboso deja bakomi oreve Boyelanda bien. bamakele na bino ekomi osala desordre liboso bapolisier Mama pesa bon. Tu me bonnes. Abonné. Tu me bonnes. Abonné. Abonné. Kwenda. Abonné. Tu me bonnes pas. Leka liboso. Leka liboso. Leka liboso na bana ochiffre. Leka liboso. Kinganga bana na nzoso. Na bilele amelwata bilele boso bomesenga. Abonné. Bomesala ni nani ya bomi ngo. Non. Oh, mais pourquoi ça? Oh, mais c'est quoi? Oh, so ozotambuka point. Otambuki point. Mais non, tu me regardes pourquoi? Otambuki point. Mais pourquoi pas? Nga na memi yo pasi nga nakendaka. Pasi nga natiaka mutu. Yo kote nga okenda otia mutu. Mais bon, non. Mpona nini okenda otia mutu? Mais les morts, entre les morts. Entre les morts. Entre les morts, entre les morts, entre les vivants. Qui est le mort, qui est le vivant? Mais non. Mais pourquoi ça? C'est qui? C'est moi ton père. Mais C'est moi ton père. Même si. Moi je mets la tête. Toi aussi tu mets la tête. Oh. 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 Entre nous. Qui est mort? Qui est sauvé? C'est entre parenthèses. Entre parenthèses, il n'y a pas de sang de qui moi est mort. Et toi, tu es Mais mort. non, c'est entre nous deux. Entre nous deux. À l'amiabilité. À l'amiabilité. Eh oui. Ah non, c'est pas de sens. C'est pas de sens combien? Ah oui, c'est quoi? Nga na kofi. C'est quoi? Tant nga na kofi. Allez, yo c'est quoi? Oui, ba nani ke? Tata kofi de passe. C'est le mort? C'est le mort. Eh oui. C'est pas le mort. Eh. Awadi dinga, awadi dinga. Bata tanga mimi pa satinga wo, luko ya yambi bali wo. Kenda. Wala zungi. Ye mon agence ya iyo ya nene. Mwa va mukusa wa, muva boso musicien na bwala. Muva yimba mpi bankunga na bwala mais na bwala vraiment bankunga va kolisa mbongo ve ndina mukusa wa. Mais quoi mekusa, mekuti ma agence mais ba distraction ke mwa mboto. Uwa te nkunga ye muva yimba na bwala. Mwe mona bonso ndoto maswa mebika jibongo mumeyula na bampangi na mu bomesonga mu mebika kini male. Oh, bébé Kalé. Munangula jibokosa mupopola elamba. Oh, mupesa nkentu na bana. Pamba te oh. Kwanga yango oyo, kwanga yango oyo. Kinimekeka mbandaka moke kinga. Oh, kutala ba mpanja Mona ndenge aproduit. Kwanga yango oyo, kwanga yango oyo. Nakwenda pilipili. Obeta partout. Oh, monwe. Sikoyo omoni omoni sikoyo please. Ko please aza please mabe. Please Azona mabe. tane. Omoni nzembo abeti. Ntango abeti yango na reconnaître mbamo te naa na indusa na ndenge moko ya bien. Omoni agence. Tellement bato batimbeli biso mwa mbila mwa batrace bakomoluka Bolanda te. batomoni Jonathan Manuka terminus. Jonathan abi na ngai te ngai naza Manuka mais naza mpe terminus na oya mpe kosabonne. Dia bambongo a choisi matata ya limoni. Client, client. Nkolo, boni. Kamoka. Papa enfilé, enfilé, osala moto enfilé. Oyo eza mosala. Tout l'intro. Tobandi nde ezala. Nkolo. Nayi wana. Mpona kosabone. Bon, ba prix okele une semaine 25 $, kanange zola 2 semaines nge pesa 50 $, un mois 100 $. Munu nge munu ke pangi na munu. Bika yai. Awa Bika yai. makambo ya pangi. Bapangi na munu mebuya munu samu na mbongo. Samu na mbongo bana mepesaka pe mawolongo. Ebonaka na mbongo mbale nge pesaka pe mawolongo nge akwisa na ntina agence. Papa, Kutikitami gela mulowo wowo. Kutukulami nzambi kolo wowowowo. Please. Kokota intervention rapide te na makambo ya mbongo. Mona pe mwa Kokotisa esongani. 4 fois 4 te ya wenge na Ake makambo ya mpangi, mbongo. mais mume Oza natandi mpangi na yo mais aza mpangi ya Oyo ekomi mosala te. tribalisme. Mosala te, tribalisme te. Tribalisme. Ezalaka gestion naturelle. Yo, gestion. Soki bayaka bakutani bango na bango bakosololaki yaka. So papa yo olobi nini? Bon. Nayi bupesa nga talu. Yo ndina mwana kopesa nge. Napesi bino kombo. Bika ye mpangi na mubika mosolo na ye. Papa nge mona bete mesonga nge mbote. Mbote. Ka nge pesa 25 $ nge na abonnement nge ya une semaine. Nge banque tentu nge sala na nikima nyonso nge zola mais na une semaine. Si tu donnes ton argent, on te donne une semaine de 25 $. Et si tu donnes le 50 $, on te donne 2 semaines. Papa, nayi mate ya wa te, nayi makambo ya bolima. Yo to te yanga, mwinga yo makambo bate yanga ya. Alobi boye. Alobi boye. Soki oza na une semaine, oza na 25 Nge pesa 25. Soki oza na 3 semaines, oza na 75. 75 $. Oui. Soki oza na 1 Un mois, mois, oza na ngepesa 100 100 dollars. dollars. Kubene musomba katamba ipa Double pesa ya ye nationalité. 1000 mbala moko. 25 $ par mois. Ah, petit, nous avons discuté. Kasi 25 On va 12 dollars pour 5. Eh, 25 wana eza te chaque jour oyeba osongo eloko te. 25 Ah. opesa wana. Oh, nyonso. Na pokwa na ntongo na nini moto Eh, akoboya. Donc ça dépend eh, nyonso nga na ozala na Tout posa kolia. le temps tu auras besoin de Ouais, femmes. ouais, ouais. Oza mongo kuna. Te nani? Bamongo baza Kuna kuna. bamongo baza baswahili. Chaque tribu. Bamongo ba mongol. Mongol wa. Eh, zona bima na mongol. Zona bima na mongol te. Mongol ya mwasi penza. Amivo otika oyiba so oza kindumba tika oyiba nde nayebi vie nanga presse ngelezo le grand millionnaire na kati ya France. Bapresse Mulenda wana bavie na ngai wana. Badaniel Mulenda wana babengi presse Daniel Mulenda, presse ngelezo mokonzi na bango nyonso na kati ya Paris, le millionnaire. Tika kimoyibi, tika kimoyibi. Nakekutana na ngondo oyobi nde omwa poso na ofandela. Oyibi suna nena mobikisi, mobikisi asali. Tolomo mobikisa nango degré tolomo alobi ndenge nakembeli atikanga naoyebi bakisi nyonso nazotya a ekute combien omona ata poso masa na ovanda te otuna te etolomo nga nakutani na yo mobikisi cheval eza bien. Seke fo tota ya mine polele. Cheval eza Ya mine bien. polele. Oh. Lion kutu ozomona elefa aza nango, elefa aza nango mais ongo akutani nango. Likolo ya chamon. Yatikanga so okutani nango ozwi. Mais oza recherche ya obukana te, bazoluka mpenza. Mobikisi abaka ozonga, azonga wi. So aye azwi Kitoko te. eloko azwi na konte ya mbongo na ye. Bevaka pide bemona poti mekanguka mabidi mekota lor sifikielewa bon betumenata client. Confinement mais toya na bafanatique basupporters. Lengisa makulu kwena mama sangu na mama, lengisa makulu sangu na mama, lengisa makulu mama, lengisa makulu sangu na mama. Bon, awa ezalaka soko ye inokia soko oyebi na makolo so oza fene ye okoza ina. Chikicha chikicha. Chacha. Bon, Aminata chanteur. Asabone. Bon, amesabone. Oh, petit. Ngeza bangi. Tozala na ye déjà. Bon. Donc yo omo okende or abonnement osali shida na ndenge na. Bikani yo ya makambo ya ntama. Bon, amekwisaka amepesa mbongo na ye. Amekwisa achoisir nketu ya ya akasepela na yandi abaka dipilaka beto esala. Donc songa bamama. Papa oyo si asilisi bafunéraille makambo tout, donc aza na eloko te oyo ya kosolola na oza na basikre. Ye aza na kulungongo, moyen asala mosala bien eza ye nde fo asala. Ata ye. Hermine. Lengisa makolo mpona mama, lengisa. Bata yo nde makambo. Bacamwa kaka. Omoni mokolo okoya te, mama aza normal nde okovuza mutu. Evuza yo mpela ko evuza. Mama. Petit tuki nokinda na réseaux sociaux. Okinga bete esala mwaki mamosi Hermine telema. Omeyelinga nde biloko. Nkento mosi ake na tai nani ya nzambi mesalandi ya mbote ngemona beto eyimbila bo avant na. Komona pesa nsima po mbongo emata malembe, ezala mayele. Mopesanga ngeki mamosi. Papa na mama bakutana nzela ya ndima goma me bitala ofeline kange meboya. Mofuta sumai te mwa oyo. Bakomi na nsima bana na ye. Papa na mama. Nalobi. Eza nini yango? Yo obimaka na jokoli. Tina bokoti pena ana na lobelo te, sali mpe longoka te. Sonde ozala likolaka bipolapola. Ebongo nazalaki libala. Osala te. Eloko yango yeyo. Ya ngai. Eloko yango yeyo. Eza nini yango? Yango eloko na nsima longo eza kuna nyonsoka papa okoti awapi? Ata soni toka bilengi bowelanga n'importe quoi. Maudit soit loué. Papa, papa. Bwila mai maboko, petit, bwila mai maboko. Kinga boy na tina nye désinfectant. Mutu mekwisa mepona kentu na ndiya mepona ya mpembe. Maladi ya Karine, ndumba azala mobali moko te. Yo ndumba, yo mobali boko yo kibate soki namoni nakoka. Uwanteke. Uwanteke eza normal. Ngeke pa ebosono. Esalaki bino nasala bakala tu normal. Ngetulia bato mababesi. Chef, chef. Soki omoni moto akoma oconfie bato bakati ya bato na beach, mpe bakati ya bato na beach, seki ye aza su na normalité. Bandika mpe baza oyo ya propre, talike. Nga na fili bandika mpe te. Aza kitoko, aza na ndako, aza mosusu bazaka saleté, ba kitoko to asekaka na nzela. Ndika mpe aza motu lokola biso na yo. Eza ngai na change mosala, mokata bilo ya mibali nagambela. Okata bajini na babando ya polo. Yo osalaki eloko moko, mama, tosolola. Bino mbalo nze bokozala. Betusala conseiller famille mupi mwene basecret. Makambo na bino. Alobi asepelaka no mingi, oza mwasi wa mbala. Bikandi yake songa vérité, abimisa vérité nyonso ngebumba. Mutu lokwa yo songa mutu nasala film ya batente, ongo ozala mami wata ya batente, batati wata na olinga te na ozala Bila nabima na yo. Ngekwisa na agence. Aminata kutu aza ndembi na suka litungulu. Litungulu. Natia eka te, nana ndenga cadence. Nga nakama wana. Bon, uwa mama. Tezela, nga nakama wana, bino mbali. Bon, ndenge yaya. Bobima. Mais na Bobima. agence bete bapatron. Bobima, bima. Bete nasilenge. Bobima. Mama. Sikoyo neza ona chance apata lelo, bando oza bino boko bapede, bino nyonso bapede. Bima, bima. Botula betu nzia bopasila betu. Na bana bobima. Lengisa makolo esaka mama. Baluka tomonele, tala biloko oyo kotia bapede. Nge totula bapede kima yaye. Oyo ça va, oyo te kaukau. Nge to musa va mama, nge to musa. Elange mwemona mekuma kutungisamu yovanda ta Goliate mubinga David bitumba makwela munuke kukakave ajele kwesa kokatula mono na mokili yayi Bamona ministère. Nyonso mumeba kasi makwela. Oyemba na monoko ya mboka. Abraham elombaka Isaac, bopesaka ye nde Isaac, mumelomba na mumbongo, bumepesa munu moshoro. Oh. Yewa yo. Yo koluka okesa banzambi se. Akanga lopango na benga nzambi se. Ozoyemba na Kongo. Ata nkunga ya ye, nkunga ya ye ye wana ya nani ya ye. Tala mwana oyo lisumbi na kupe ya liside. Kasi mpanya mutu mumuna yandi bete betu va ba porte pide yo metala na bete ba. Omoni nde deja ochange accoutrement boye fo change mpe eyembeli soki okoyemba nzembo oyemba wana lingala. Ve, eh, muyimba wana lingala sanani. Mumu ayimbaka pide lingala mwe wa me kutuba. Oh, Edi Yanzi. Pali Yanzi. En tout cas, mpangi plus mpangi est égal à mpangi. Soko kimwe. Oza na ambiance na moni. Ngeza mutu mutu mosi ka amona nga amona boso nge mutu mosi nge na mwa quelque chose sana kivuma nge. Mais nge vraiment quelque chose inki. Bakanisa boso nge na mbongo. Mumezanga yo pe muke na yo. Eh. Eh. Babinga nge fete fete. Muke na yo. Nge kusa kusabonner na ba une semaine. Nge kusabonner. Achangaka innové. Akoma bokosabone ba deux fois deux fois. Bon, nani? Lopesa nga kiti. Nayi. Na bani ambiance awa te. Na bani ambiance musika. Na bani ambiance musika. Ambiance ebandi ninga musika. Na bani ambiance. Na bani ambiance. Ambiance ezalaki nga. Nazalaki na ambiance. Nazalaki na ambiance. Nazalaki na ambiance. Ya ndenge nini biso okangi ya porte ya supporter. Ngani na ndenge na tuna bino. Pwani porte ya nsima lokangi yango. Okangi yango pwani. Tokangi nde ya liboso. Okangi ya liboso. Oyo ya liboso. Oyo koti ya nsima. Oyo ah tokoti ya nsima. Beti mekanga yo liya, beti mekanga yo papa liya lisana. Nge mona kisalo ya beti osala bato ya misu ndambo mekuma mwa mingi. Bapolisier boye kuma kulandalanda beti yo ndina beti mekanga yina ya twala beti mekangola ya nima sa. Bapolisier yina boke bakuze na mwana. Nge bato nyonso boye ba bakuze ya nge. Bapolisier boke bakuze na mwana. Mama Anita Queen Kuisawa kuza kureklame ya kala nani Kuisawa. Yaki mona Mama Anita Queen mm. grand sportif na kati ya ba Londres mm. pana. Mm. Akusa reklame ya kala nani ndia. Oye papa. Nyenge mona yo sala mona. Nauti ambiance. Ambiance nauti. Oye bileleza anniversaire ya Kiwi Mandoki. Kiwi Mandoki. Anniversaire ya Kiwi. Ye bubu. Okay, oya gardien. Ayama. Ayama na vita. Tanga niwe na vita akenda hansier. Ranger, wewe tu vas ranger. Ye tu vas. Ntango nini na Rancière? Sikoyo nayebisi ye kobanga te nazokamwisa nde ekipe na Barcelone. Barcelone nde tuba. Oyi mpe oyo aventurier. Lulema nge Barcelone. Bosenga na mwa difficulté. Lulema nge bosenga na difficulté. Yokele. Eh okay. Tuba. Oh, mama, mama, mwana na ndenge nakamata yo. Fe mosonga minata yingira ngata mutima mosi. Ya bebe bebe na bière ya. Tozokende tokende tozonga papa. Nayibi, nayo nayibi nazozonga te. Nazozonga te nayi mpona un mois. Programme yange yo fava nge kuisa na mpimba. Nge kuisa na nayi nayi. Kuvefia ki fala kuisa na nkokila ata ba boso un mois nandi apesa mbongo nandi un mois. Bakuisa boso na mpimba. Nazonga te, nazonga te ndenge nayibi. Papa Liyanzi, papa Liyanzi. Oh, asabone mpo na un mois. Sana un mois. Te, nazobakisa. Ozobakisa? Papa Liyanzi. Ngai oyo. Yebela. Bila kesala il faut que tukine. Oyibi, oyibi papa Butinga. Azalaka na. Azalaka moto. Papa Butinga. Azalaka moto. Ngai nazolala boye. Awa bati communion. Nalaka so exemple. Awa bati communion. Awa batinga. Awa bati mix kabongo. Awa communion ezo. Tozalala ndenge wana. Tozala ngai na papa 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 azalaki mope. Bongo score amani ya Germain d'Afrique. Okamati score ya Germain d'Afrique. Okamati mix kabongo. Soki oexplike makambo okatama masolo. Bantu nyonso weva ba cousin na ye. Ale bisika. Cousin na ye. Chamberlain Musampa. Cousin na ye. Claude Makelele, cousin na yo. Mpoku, Mpoku. Otangi ndeko ya papa cousin na nga. Okamati Claude Makelele, okamati José Mpoku, okamati Chancel Mbemba, okamati Na Chancel. Dieu merci Mbokani. Okamati Cédric Bakambu. Mwana ba cousin na nga. Ba cousin nge. Mama Butami. Bango ntango bayobuta mabuta na nsima na bango. C'est que la fête commence sikoyo fonga mpe namela. Omela bino moko. Ba. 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 Musique nde tuna musique tala na papa. Yo yemba nde. Aina mwa ke oh. Yemba. Musique nini oyo tokotia na radio. Te musique. Musique te. Ye ayembaka makasi. Te musique na safu. Ayembaka makasi. Te musique na safu. Allez, toleka. Te musique na safu. Te musique na safu. Nkentungaka mona mpamba mbasingeta lula yandi boteya nkentu se ya nkentu boteya nkentu ya makambo ho ngeta kuma na zuwa mupime buya ngeve fochange fochange somo fochange mwana mwentu ngekele kitoko bolingo somo e salange mutalangwa mube mubuya ngeve fochange yo mama amumedila yo mama amumedila yo mama amumedila yo mama. Isaki. Isaki. Isaki wa. Yebinga mu Isaki. Yebinga mu Peace Mabidi yebinga mu Isaki. Ngere ngere o kadima ngere ngere o kadima. Ngere ngere o kadima ngere ngere o kadima. Ngere ngere o kadima ngere ngere o kadima. Biloko nga nasalaka eza biloko moko oyo yali mpenza saka. Biloko oyo botikela ngai bakoko. Botikelaka ngai to be na logique botikelaka papa na ngai. Me ngai lokola nayaki mwana mwana nayaki sage na kati ya libota. Nakamata yango. Nasalela yango na lolengo oyo ekosenga. Yango nakosenga na bino bakoko na ngai. Biloko ngai nakosala. Eyaka obe makasa, obe banzete, obe biloko kilikili oyo ya biso ya mboka Nzambe. Banzambe wa ngai natiaka na kati ya liboka oyo natuti. Mpo ngai nalelaka. Nabokola yanga bana. Nabokola yanga libota. Kasi tala lelo oyo oyo ndenge ezokokomela ngai. Bakilia nyonso bakimi ngai. Tika ete bazongela ngai. Bakilia nyonso bakimi ngai. Tika ete bazongela ngai. Bandeko Sumbu ne savait pas réfléchir kutu Sumbu c'est bogare. Sumbu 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 n'a pas de mokili kutu Sumbu c'est bogare. Ah bon. Naleli mpaka mpo na bino. Mpo na biso na olela te. Nga na olela te mpo na bakoko. Ka nzete oyo ebukaka makasi ata likasa moko esunga bato ebele na mokili mpe na mboka oyo. Ka nzete oyo naotya awawa esala ya kokamwa. Ah, koko koko Pierre oza wapi? Koko Pierre en principe ezalaki charge ya Fredi Ngoma le coutumier. Mokiti yango kati na ngai. Ah, koko Pierre naotala moi naolemba te po ebisa nga keno moi eza naturel entre les vous. Nous sommes les amis du soleil. Je veux le voir le soleil pendant un longtemps parce que je vois être voir les récits, les choses que le faire. Les tisanes que moi je le fais, c'est un médicament qui est naturel. En principe, c'est Yom de l'Obaki. Souvent, souvent, je vois le soleil. On a tellement moi. Naleli pasi na motema, mbongo ezokota lisusu te, bakili ya bakimi nga nakangeli ngai marché oyo yo qui est fermé, le marché de moi.